nzambe tokumisi boye ya mwana na yo Yesu Kristo awa na mokili po ete yo lobaki ete raison tindaki Yesu Kristo na mokili po ete ya kobebisa misala na diable. Nzambe biso tozali ba oyo tolandi nzela na Yesu na yango na pokwa na lelo tozali awa lokola ba terroriste spirituel ya nzambe pona ko détruire misala na diable. To beleli makila na Yesu Kristo ezipa biso ezinga biso. To beleli pe esprit ya sagesse na yo ya mulimo santo na yo e pesa biso mayele. Toloba makambo te selon notre propre connaissance ou propre compréhension, mais toloba makambo selon l'esprit de l'Éternel. Toni sabiso na foi ya kondima te yo zali l'auteur pe finisseur ya foi ya bomo na biso. To beleli yo pe to kumisi yo na kombo likolo na bakombo nyonso kombo na mwana na yo Yesu Kristo. Amen. Amen. Na poko na lelo to koya ko aborder sujet moko ezali ya makasi penza. Na yango ko sala te to développer une bonne connaissance. To développer esprit à connaissance ya Yesu Kristo. To développer esprit à compréhension ya Yesu Kristo. To développer sagesse surnaturelle de Dieu pote eya eboma oyo nyonso ezali bongo l'ignorance. That's right. Nzambe alobi ete mon peuple périt parce que toza na connaissance te. Na nzela na connaissance soki to développer connaissance wana malamu nde tokozala batu oyo nzambe atiaki biso na mse na moi na mabele oyo to vivre. Amen. Mokili oyo tolobaka ngo mingi ezali sur l'emprise ya diable. Pona nini? Diable tokomona yebo ete me tokomona bato oyo bazali ko représenter diable. Mingi wana nde bango bayebi nzambe te. Yango moni molili elataki bato ebele na mokili oyo esali ba siècle na ba siècle ebele. Sikoyo tango ekoki il y a de cela 2000 ans. Nzambe na makomi na ye alobaki ete akotinda oyo akoya konyata moto na nyoka ye nde Yesu Kristo. Tosi tomoni bato bamonaki ye kobotama na ye kokola na ye te ndenge baki kokanga ye te ndenge aki kokende na ekulusu ndenge batiaki ye na croix ezalaki réalité. Yo moni mutumba bachanja calendrier ya mukili na kombo na ye balobi avant Jésus-Christ et après Jésus-Christ. De ozolo bate moto wana zalaki moto na solo. Lobi na landi na télévision Israël et célébraki 70 ans d'indépendance na yango. Peto moni ete président Donald Trump a déclaré pour Jérusalem ndezali capitale ya ba juif ezali pe ya solo parce que makomi na nzambe toza komona yango balobi ete prospérité koya na mokili makambo to moni ko to uti komona esalami ezali nde bosolo mokili elingi nango bosolo te. Media mingi makambo mingi to komona na media ezali anti nzambe ezali mingi biloko ezo sala te etia ene na bato oyo ezali kosala promotion ya makambo ya mabe kobomana koyinana bapornographique biloko ya mabe bimage ya mabe kasi biso na nzela na Zai TV tozali na pokwa na lelo nde toye kosala te to expose nyonso oyo ezali kosala te moto surtout ke to koutiliser monoko oyo lingala. Pona biso tokoya kotea na français tokoya kotea na anglais to na premier koloba minoko wana te. Mais balobi cible na biso ya ministère oyo ya New Concept Evangelical Assembly ezali mingi toloba na lingala. D'ailleurs lingala to koloba papa na ngai toloba ngo butu na moi biso na yo
te ezali moko ya minoko eloba makala eloba makutu avant banglais tozoyoka balatin baminoko wana balobi Nimrod ntango azalaki na Babylone azalaki kokommunike na lingala bandeko eske toyebaka yango kozalaka na soni te ya nakoloba munoko te naloba munoko epo nazwa considération mondele azoseka yo basekaka bato bazalaka ta mosusu baotuna outaki wapi balobi ke yo ye na mboka oyo olie ke oya kozwa mayele awa oya kozwa formation awa oya kozala moto po ete yo okende nde kosalisa bandeko na yo kuna mais biso mingi l'ignorance eloko mo tokoloba lelo nazali awa nazali bongo na papa Achille Esale lokola invité ya pokwa na lelo nkola pambola na présence na yo papa na ngai amen moko na basali na Nzambe un homme très puissant na makambo na Nzambe na 1988 tozalaki na ye awa na Londres biso tozalaki bato na milangwa ye pa ekokuta biso awa ye ayebaki deja makambo na Nzambe kala lera ye biso tofandi na esika ya ndako ya moko ya moninga yazo sambela biso tozalaki komela lokola bato na maboma me tala lelo ndenge Nzambe asalaka ye amonaki ndenge nazalaki moto na milangwa ndenge tobandaki komela ba masanga toye kokutana pe il y a de cela plus de 25 ans nayambaki Yesu Kristo na tikaki via ba masanga via ba ambiance na tikaki yango mais tozali toujours esika moko na ye pe azali ko motiver azali ko pesa biso ba conseil balobi mwana moke akoki ko betela bino mikolo ba mbonda pe mikolo bazali bakobina bakozwa mayele ezali nyonso na kati na Bible na kati na mokana na Job na poko na lelo tokolobela ko moko munene pouvoir contre la méchanceté domestique impénitente bandeko makambo yo tokoloba lelo oyo tosi tolobi te tokoloba lelo makambo yo nanu tolobaki yango te tozali bongo lokola kosala rappel te na mokanda na Genèse chapitre 1 verset 26 Nzambe alobi tosala moto na lolenge na biso na image na biso pe akende ko dominer sur les poissons de la mer et sur les oiseaux du ciel, sur les bétails et sur toute la terre et sur tous les reptiles qui rampent sur la terre. Toyeko mona awa toyeko mona te alliance Nzambe asalaki na moto ya liboso Adam na Eve batiaki bango na jardin d'Eden bayeko sala na nzela na masumu rupture ya alliance oyo bazalaki nango na Nzambe et puis toyeko mona intrusion ya violence ndenge yaki kosalama donc tango bakweyaki na masumu wana na lere wana manifestation masumu esalamaki lere wana te ezwaki temps toyeko mona na suka te Caïn ayaki koboma Abel et puis après balobi te Adam akomaki na plus de 130 ans aye kobota mwana na pe apesi ye kombo Seth balobi mwana wana azalaki su na image ya Nzambe te akomaki na image ya papa na ye to ya mama na ye yango moni place makambo eyaki koya ndongo tango Nzambe asalaki moto na image na ye asalaki moto te po ya liboso a vivre to ayeba vie ya masumu ya mibale asalaki moto te po ete a connaître vie ya ba maladie ndenge to komona yango pe na ba symptômes ya maladie ndenge epanzani na mokili na mokili
et ezali même ba chrétien o ba ko sambela mingi bazana ba maladie na nzoto na bango balobaka te ba bomba yango mais ezali à cause ya ba malédiction wana et puis ya misato que moto asalamaka te pote aya ko kufa liwo to komona physique que moto akufi nzambe na plan original na ye ezalaki ndenge wana te toye komona lisusu ete à partir ya wana malédiction ekokota na atmosphère ya mokili oyo po monde ezali na trois dimensions ezali na atmosphère ezali na oyo babengi deuxième monde esika milimo mabe efandi ekangama ezali wana pe ezali na oyo tobengaka trône ya nzambe esika nzambe azali pe esika royaume na nzambe ezali kosalama na mozindo nyonso na bosolo nyonso nde yango wana sikoyo eloko kosalama ndenge nini lelo tozali komona awa na bomoi oyo touta na bapapa na biso babotamaka na bavillage baye kosemigre na baville ntoloba na Kinshasa ou na bamboko ezali na baregion na étendue ya Congo bango babotamaki na zamba penza na bazamba na zamba kuna bazalaki kovivre na biloko lokola batradition moko ya makasi coutume moko ya makasi coutume ezali eloko ya mabe te mais coutume esengeli bayeba nzambe coutume ekoki kozala te na bacoutume mosusu omonaka ke basambelaka zamba na bacoutume mosusu basambelaka mai na bacoutume mosusu bakenda kosambela bilima na bacoutume mosusu basambelaka nature. Donc tango bato wana bavandaki na bamboka bazalaki na oya bango baboti sikoyo baye kokoma na Kinshasa baye kobota bana na Kinshasa. Est-ce que motune ezali yo na ngai toyebi qu'est-ce qui s'est passé na bavi na bango vraiment boti azali nde moto oyo soki abotaki bana pe soki alingi bango pe soki ayebi nzambe akosalaka nini akoya kobenga bana na ye omoni ntango bato baliaka abandi kobetela bana na ye masolo abandi kobetela bana na ye expérience ya vie na ye abandi kosala oyo tobengaka transfert ya connaissance. Bandeko na ngai ndenge tozali awa tozali ebele te oyo tovivra ndenge wana tovivra mingi ke pere azali sherife yo kosolola na ye te yo mosala na yo soki likambo kende osolola na mama na bino ye pere bokosolola na ye te papa oyo aboti yo oyo aboti bino bana famille mobimba ndenge nini barrière ezala siko barrière wana ezosala ke biso oyo toyekoya na poto ntango toye na poto babiloko toloba wana batradition makambo ebele kirikiri wana toza ta na connaissance na yango te me nzambe na grâce na ye mpe na mawa na ye aye kosala te bamosusu bayebi nzambe me bayo bayebi nzambe te totala nini yango ezali koleka na mabota toye komona ete na kati ya mabota pe ndenge baparent bazwa bozwi na bango toyebi te okomona lelo parent tomoni yango lelo baparent wana bazalaki babotamaki na bamboka baye sikoyo na kati na ville ya Kinshasa ukovanda na baville tango bafandi okomona te papa wana oliete azala na vision to azala na discernement ya koyeba te ngai na ye na mokili oza ya mokolo na botamaki mpe na mokolo na kotika mokili oyo me ntango naza na bomoi nzoto ezali nano makasi esengeli bongo nazwa bana nakoma kotala
nakoma orienté bana wana na ba makabo na bango pe batala na bango oyo ekosala te. Un jour nga soki nazali te ndenge tolobaka bato biso bato moyindo to na problème moko ya makasi toyebaka eloko tobengaka généalogie te ya arbre ya ke nazalaki nautaki wapi naye na mokili oyo sikoyo naboti bana oyo un jour soki naza te na kosala na bango ndenge bible eloba ete vrai héritage ya vrai papa azali moto oyo asalaka ete apambola bana na ye te meme na ba 4e génération na ye amona yango n'esprit comme ça na miso akoyeba ndenge ya kosala fondation ya malamu po ete mokolo ya kozala te okomona te continuité moko boye ezali mais pa na biso mingi soki bosali constant bokomona te papa azalaki na mbongo ebele azalaki na bamoyen ebele papa wana azalaki na position azalaki na influence mokolo papa azali te bokomona te bano oyo abotaki bazo se retrouver te. Qu'est-ce qui ne va pas na place wana yango nde omoni message oyo toza nango lelo na pokwa na lelo awa yango nde likambo oyo nayaki na kolobela lelo balobi ete totanga na mokanda totanga na mokanda na Genèse chapitre 4 verset 8 tokomona intrusion ya violence ke batoyo bazalaka na ide bakanisaka ete tango yo ozali kosambela yo ozokanisa ke yo moto ozosambela me bana na yo eske bazali bakokoma parfait ngai na ndimi yango te papa na ngai namoni ete basali ya nzambe ya minene awa me na nyonso tokende na oyo ezali tout d'abord na makomi na nzambe tomona yango bien totanga tomona ndenge elobeli biso soki tokoloba solo soki tokoloba solo te yango namoni na Genèse chapitre 4 verset 8 elobeli biso boye cependant Caïn adressa la parole à son frère Abel mais comme il était dans le champ, Caïn se jeta sur son frère Abel et le tua. Omoni, Nzambe muto asalaki Adam na Eve baye kobota bana tala na conséquence ya bamasumu oyo basalaki ndenge badeklaraki indépendance na Nzambe moto na mokili tozomona meme na bamboka mindele awa les mindele sont mayele mais lokola badeklara indépendance na Nzambe toza komona ba conséquence oyo ezali koleka na bamboka oyo soki ozali na miso ya molimo okocomprendre makambo tokoloba mais soki ozali aveugle okocomprendre makambo te mais na nzela na message ekoquestionne yo pe koya koloba te est-ce que makambo bato bazoloba ezali ya solo yango kamata bible na yo pe olanda otanga pe na ndenge na yo moko po te Nzambe afungola miso na yo awa elobeli biso na deuxième point tomoni naissance ya Esaü na Jacob tomoni bongo balobi na 19 balobi voici la postérité d'Isaac fils d'Abraham oyo tolobaka Abraham aza père ya foi na biso mais tozomona te père ya foi azalaki na relation pe communion na Nzambe wana mais tomona awa que Esaü vend son droit de fils aîné à Jacob tomoni na référence Genèse chapitre 25 verset 25 à 34 tokomona na troisième point awa histoire ya Joseph Jacob comme alelaki Joseph tomona awa na Genèse chapitre 37 verset 29 à 36 bala balobi biso boye te
les Médianites le vendirent en Égypte à Potiphar, officier de Pharaon, chef de garde. Omoni ndenge basali bakamati kaka bandeko ya libota moko. Bayokelaki moninga na muleki na bango zwa. Pe balobite basali nyoso soki totangi nyoso awa okomona yango ndenge komami polele ndenge plan na bango bakei kozwa ye babwaki ye na nini basali banyoso pe bayeko bisa papa ke ndeko na biso akufi nyoso lokoso nyoso motema mabe omoni epai euti famille parfaite na mokili ezalaka te bandeko bayaki kofaire croire na baboti ke Joseph akufa nzoka ne Joseph akufa kite toyoka wa lisusu na 4e point balobi les descendants de David est l'homme selon le cœur de Dieu papa na ngai balobi te David azalaki na libota moko ya bosoto na bosoto soki totangi na 1 Chronique chapitre 3 verset 1 à 24 okomona place balobi les descendants de David mwana na ye David ya liboso kombo na ye Amnon azalaki un homme qui violait Barabasi oto bengaka un violeur musala na ye a violaka soki a violaka na bana mibali toyebi te mais papa na ye bazolobela biso awa te l'homme selon le cœur de Dieu mwana na ye ya mibale na kombo ya Absalom amemaki bambala ebele asala papa na ye o babengi ku po azwa kiti ya papa na ye po akoma kosala mosala oyo papa na ye azali kosala bandeko et puis akomaki lisusu kobima na basi ya papa na ye Imaginez yango papa na ngai ndenge tomonaka awa bato bazalaka basala ya nzambe bamonaka makambo po balobaka te mais moto azali parfait azali te famille parfaite ezalaka te okotikala komona yango te pona nini lignée ya biso bato il y a de cela plus de 6000 ans omoni lelo Caïn oyo akufa combien de Caïn toko tambola bango na ba poto awa na ba Kinshasa na Congo étendu na Congo ba Caïn ba se multiplie bazali combien ba bomaka bato bazali na jalousie et puis okomona epe na église akoya Sameri sala jeune akosala même motema na ye nzambe azali te mais toye komona lisusu na 4e point awa lisusu il est David, l'homme selon le cœur de Dieu. Ayaki kobota lisusu mwana na ye ya 7e mwana pour David abotaki au moins plus de 19 bana. Mais balobi mwana na ye ya 7e enfant na kombo ya Salomon. Simplement azalaki bibala bala. Via polygamie. Mais azo sambela balobi azalaki l'homme le plus sage na mokili oyo mais tala vie oyo ya bandaki ko vivre est-ce que azalaki un homme parfait non sikoyo toye kotala 5e point même na famille ya Yesu Kristo toyokawa ezalaki pe parfait te na naturel tango Yesu akomaki na 12 ans babosanaki ye na temple na Jérusalem na mama na ye na papa na ye tango akomaki na 12 ans soki totangi na mokanda na Luc chapitre 2 41 à 52 bokomona ba détail wana nyonso oyo ezali koloba te message to koloba lelo pona lelo e fungula peuple de Dieu oyo ayebi nzambe na oyo ayebi nzambe te tozali biso nyonso bana mike tozali biso nyonso koluka koyeba
même ngai pe makambo yo na yebaki yango te kaka be ko bele na voie ya révélation na Nzambe. Balobi boye na Genèse chapitre 50 verset 20 elobeli biso boye vous aviez médité wana ndenge elobeli biso na côté na Joseph, vous aviez médité de me faire du mal, Dieu l'a changé en bien. Ah papa makambo Nzambe za mutu pasi papa balobi boye pour accomplir ce qui arrive aujourd'hui, pour sauver la vie à un peuple nombreux. That's right. Papa nangai moto ya koloba na yo te yo zo mona mosala Nzambe wana zo tambola oyebi ba pasi ya mona kana ndako na yete na foyer na ye. C'est ça. Azote ya bato azo ya misabato Yesu metolingi pe bolo belaka biso ba vie ya famille na bino est-ce que ezali parfait? Ezalité. Na point ya mibale na Michée chapitre 7 verset 6 à 7 papa elobeli ngai car le fils outrage le père, la fille se soulève contre sa mère. Balobi la belle fille contre sa belle-mère. Chacun a pour ennemi les gens de sa maison. Papa. Balobi yokana cette balobi pour moi je regarderai vers l'Éternel. Je mettrai mon espérance dans le Dieu de mon salut. Amen. Mon Dieu m'exaucera. Balobi on a troisième point. Dans Matthieu chapitre 10 verset 36 c'est le verbe soboy. Wana Yesu muto alobeli biso po ekomami na rouge. Balobi te Yesu alobi et l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison. Toza komona lelo soki lelo yo zali na libota oko sambela bande kona yo bazo kanisa ke yo lokolo zo sambela il faut za parfait. Atomoni ke muto aza parfait na mokili azali azala te. Yango moni te ba fungola biso miso awa toye ko na mama na likambo na mona poko na lelo elobeli biso boy nous ngai na yo ndeko nous n'avons pas besoin vous avez besoin ya ba sujet à prière oyo formidable opposition provenant de l'intérieur de votre famille. Quand vos ennemis bien connus se liguent dans le but de vous attaquer, quand de visions, de révélations et de rêves, omonioyo, balbi ba vision, ba révélation, pena bandoto. Ezakola qui s'a clairement que des sorciers et des sorcières domestiques ont juré de vous déshonorer. Ozali mwana nzambe, oyamba nzambe, étoile na yo, ezalaka tango mosusu papa kangango, mais akokate. Mais komona continuité à famille parce que dans ma famille il y a des secrets. Au comment on a été sur une étoile qui toko boyo bo balobi te bandoki bayo kanaka. Bana na nzambe bayo kanaka te. Yango moni te seigneur pe bana na nzambe. Tokoma koyokanaka. Pote omoni ndenge tozali na via o tozana ngo. Ezalo kola l'air tolobiete. Moto sengeli a vivre quand na biloko kolia ya naturel te mais moto na nzambe sengeli kozala nourrir mapa na biso za la bilei makomi na nzambe pote yango eko sala te lokola Arsenal eko sala lokola minduki omoni ba américain tango bakende ko attaquer ba mboka batina ka ba drone batina ka ba vieux sala ka ba espionnage batina ka biloko ya moto. Si ko biso biloko moto na biso maloba nzambe ekota mingi na système na biso et détruire nyonso oyo ezali ya molili
yango ezali tango yo ozali mwana na nzambe omoni ete na kati ya libota tolandiawa balobeli yo boye obandi komona lelo oza koprie soki ndoki alingi koatake yo nzambe akorevele yo na esprit na vision na barevelation mpe na bareve lelo ozali kolala omonaka nini olotaka nini mingi okomona ozali omoni te yozo pointaka te ke mutu osala mabe mutu mosusu tomoni balobi ete l'ennemi ya mutu ozali kaka bafami oyo touta nango mpo mosusu bayebi nzambe te ntango bayebi nzambe te yango moni nzambe alobelaki biso bote apesi biso babengaka yango libre volonté de choisir entre la vie et la mort soki mutu alingi liwa akoaplike baprincipe ya liwa soki mutu alingi bomoi akoaplike baprincipe esalaka te mutu avivre kovivre te selon la chair vivre selon l'esprit qui est en toi esprit wana nde nzambe akoma mokanda monene mpo na boyina na mokili oyo atiake okozala place boye okokende place boye okozala place boye yango tozali kotelemela oyo nyonso ezali force ya liwa prématuré na bana na nzambe tozali koannule yango na makila na yesu kristo nzambe azwa lokumu toyokawa lisusu la parole de Dieu confirme cette vérité et affirme davantage que les attaques reçues de l'ennemi sont facilement menées contre vous par les biais de votre propre parent. Toyebi ke ba parent na biso semence na bango ezalaki ya nzambe te. Ba semence na bango ezalaki mingi ya ba coutume makambo babandaki komona tango bazalaki na bazamba na ba village sikoyo baye kobota bana okomona papa mususu avana na bana ebele bana babalaka te bana misala malongo ezali te sikoyo tata wana ye moko avivre malamu yo moni mutu na mokili aye na mokili donc aleisaka bato akabelaka bato asalaka boye bongo mokolo ya kozala te ekosuka ndenge nini donc biso nyonso tovivre bamakambo oyo na réalité mais ezali à cause de l'ignorance de l'homme charnel awa tomoni balobi ete balobi ete makambo wana nyonso ezali kouta na nzela na bapara na biso moko eza kouta na libanda te. Nous vous prions de prendre garde et d'être disposés à lutter contre la méchanceté domestique qui vous tyrannise. Et donc vous allez tyranniser yo. Et Seigneur kozala na lo sambo ya mozindo. Et Seigneur te kozala bien équipé. Pote tango bango bazo tinda ba missile na bango. Bamona te ba missile oyo pomoni leri yo continue na prière. Et nzamba ko tiayo eloko mo babenga ngo sensor. Na terme ba sodan de bazaka na biloko wana oyebi ke tango président soka ye quelque part akoyoka masolo donc bakozwa quartier mobimba oyo baza na bapareil bazoyoka nini bato bazoloba me bavanda na bango calme yo komona kaka mbala moko baye bakangi bino oyo baza na bandoki te sikoyo ya biso CIA ya biso Mossad ya biso baforce ya bake d'Orsay soki baforce nini oyo ya ba M5 soki ba M nini ezali nde molimo mosantu na nzambe po molimo mosantu na nzambe eyebi diable malamu eyebi pe système na ye malamu eyebi pe makambo na ye malamu po nzambe asalaki Lucifer asalaki nzambe te siko tango yo ye para nzambe wana akorevele yo soko zali na esprit de repentance na esprit ya koluka kozala na relation pe communion personnelle na nkolo akorevele yo bandeko na ngai makambo na nzambe ezali solo tozwa makambo na nzambe teke lokolo ye pa na nzambe o vi na yo ezongi na nsima ekozonga na nsima te tomoni yango awa tolobi awa la Bible dit et l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison. Balobite, le verset
précité et clairement indiqué dans la vie de Joseph. Par envie et jalousie, ses frères l'ont vendu en esclavage. Genèse chapitre 37, verset 7 à 27. Samson, un juge en Israël, a été lié par les membres de sa famille et a été remis à ses ennemis. Voilà la physique, Samson, totangi on a Juge chapitre 15, verset 1 à 13. La méchanceté domestique est une raison particulière qui est à l'origine des difficultés dans la plupart des Africains. Biso batomboindo, biso africain, toza komona pasi mingi. Nyonso tozali na bapoto to vivaka na via kimia te, tozala kana pete, mais to yebela kango. Balabete tango yo yebili kambo, nde komi équipe ko robobi ma ignorance nezala ko sala ngabwe. Ba sentiment ya pamba et yango ne e ko zinsa ngabwe. Yokawa que traverse aujourd'hui. Beaucoup de gens cherchent leurs ennemis à l'extérieur, tandis qu'ils sont déjà dedans. Donc, les ennemis, Nalibanda, nous sommes ennemis à déjà Nakati na yo, à déjà na pembeni na yo. Yango monito ko balelo, Nzambe apesa biso discernement. Nzambe alongola ba kai nyonso. Nzambe alongola ba esprit d'aveuglement oyo esalete totambola na musulite to senga na Nzambe esprit de Dieu oyo asalaki biso na yo yango tokomona makambo ebele balobi molimo mosanto atalaka na libanda te akaja kati na yo Yesu Kristo alobeli biso yango na polele bandeko makambo eza na mozindo balobi te. Vous ne pouvez pas échapper. Vous devez prier avec agression afin de vous libérer de son emprise, de son empire. Donc, système maléfique, ezali pena empire nango mobimba. Ezali pena protocole nango mobimba. Kokanisa te soki bakangi yo balobi ke yo kobonga te yo zozongo lokola eloko ya je ezali je te ezali empire mobimba système mobimba ya diable na bemisere na ye oyebi te ndenge tofandi na poto awa soki bandoki balobi bayawa papa bakokende na ambassade moko kozwa visa te bakokende na affaire étranger kosala demande ya passeport te bakokende kosenga na aner ou bien na département ya justice pona bazwa ba mikanda te. Donc kana makanisi balobi moto aza na molimo ya diable eloko ekosala ye te azali makasi na pensée na ye parce que pensée na ye il est connecté na monde ya molili wana ndenge tobengaka bakoya pandake yo lali na butu bango baye ata na moi ndenge tozali bakoya awa bazomona biso mais soki tozali na Nzambe lokola protection bakoyawa me bakosentir ke tozali wana me bakokoma te soki makambo oyo esalema mpona bato mosusu bongo mpona nini ngai na yo te balobi ete Nzambe tozosambela is not a respecter of a person azali Nzambe akabolaka bato te ndenge tomoni na mokanda na Nzambe na mikanda na Nzambe na basale oyo ya Nzambe oyo tomoni ndenge mpe bakosalela mpona sekre nango luka o invite molimo mosantu na Nzambe azala source de protection na yo yango moni balobi ete ntango l'ennemi akoya lokola mai ebale mpo te azinisa bomoi na yo molimo na Nzambe nde moto intervenir ekomatisa standard nango contre les esprits mauvais
oyo ya méchanceté wana na kombo na Yesu Christo. Balabiete, en général, ils opèrent en utilisant les esprits familiers. Donc il y a des esprits familiers. Il y a ba noko, il y a ba koko, il y a ba koko, bakoko, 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 bakufa. Donc moto moko mona na famille, esprit moko ezalaki ya mabe ya moto boye. Elati oyo, esprit elati yango tomoni na kati ya Bible, balobi Salomon, balobi David, tomoni yango na nini na famille ya Joseph, tomoni yango même na famille ya yemoko Yesu Christ. Babosana ye. Donc ce qui Bible zo le biso, yango moni ba église mingi. Bazali ko endormir bandimi. Ba komi sa ba église lokola magablo na bango. Mais au lieu de dire ya kola kisabatu biloko ya moto, oye ko sala te kango la moto, abima na libulu esika zali. Oye bite. Soki okotire ba prière oyo. Moto auta na mabele. Moto auta na mabele. Mabele wana Nzambe amodizaki yango. Soko tangi na Genèse chapitre 3 wana nyonso mbokomona makambo oyo. Ezama sekite, eza spirituel. Et puis Adam ya liboso asalaki masumu akwei. Balabete Adam ya mibale kombo na Yesu Kristo. Asalaki ata péché mokote. Azalaki mbeka. Yende yango monaka te kombo na Yesu Kristo. Elengisaka bato nyonso ya mabe na mokili oyo. Kombo na Yesu Kristo soki obeleri ye alobi takoya kokota na kati ya motema na yo aokipe place wana olieke ndoki ya famille na yo bazala wana yango tango yo okomi kobelela biloko oyo papa na ngai okomi un homme dangereux na monde spirituel. Yango monite ngai nalobaka te nazali un vrai terroriste spirituel. Moto alobela biso yango papa na biso spirituel. Papa Maurice Serilo alobi vous êtes des terroristes spirituels. Alobi tango zali mongala il faut que no bebisa bakisi ya bangala. Tango zali moluba il faut bebisa ba misala mabe baluba. Tango zali mokongo il faut bebisa misala na bango mabe o nyonso basalaki surtout na kati ya ligne ya famille na yo. Tango zali moswahili ndenge moko bandeko touti na mboka oyo ezali riche. Touti na mboka oyo ezali riche. Mais tozobonga te pona nini? Toza batu to ya kovanda na bapoto te. Bakongolais toza ebele te na mokili. Toki soki 80 millions. N'étendu à 2 345 000 km². Balobi de valeur ya mabele na biso papa a Achille. 300 trillions. Ya valeur ya mabele na biso. Mais to bénéficie sakara ngote to komo lukate to kite ba mboka na bisu poto na kovanda na poto qu'est-ce qu'il y a o sali musala ba ko bendo mbongo na ba facture na banini ba ngutu balingi o faire travailler o faire tourner économie na bango bongo ya biso to botamaki ba congolais mais esengeli to jouir na biloko na biso ya malamu mais talana ba mitema mabe ya ba ligne ya ba famille mutalingi muninga bonga te. Est-ce que ezali normal? Ezali normal te. Yango monete lelo motomoko akota message oyo ekangola ye bazo pere na système ba bengi ya les esprits familiers le nom ba kombo mususu ba pesa biso na baboti bakombo ya mabe talanga bapesaka nga kombo ya nkosango moto moko azali na nouvelle te papa na ngai. Est-ce que c'est normal? Yango pe totalaka bakombo nini bapesa yo na libota omona kombo bapesi yo ezali lié na demo moko boye kombo bapesi yo ezali lié na esprit familier moko ya mabe. Mais thank God for Jesus Christ. Merci pour la moyenne à Yesu Christo. Yesu Christo alobi ete azali mwinda azali la vie pe la vérité. Oya kolanda ye
akozala na vie éternelle. Ezali te keka tokende na likolo te, mais pendant que tozali na sewa eloko nini yango oyo biso tokotika? Plan nini yo nzambe atia kati na yo? Nzambe nde moto atiaki adesidaki toya na mokili oyo. Nzambe atindi yo na bit moko kikonke oyo ozala solution. Nzambe alobi ete oyo koyeba kokumisaka ye, po soki okumisi nzambe te, nzambe akoregrete na ye yo te. alobi ete moto alingi kokumisa na nga te, ezali shwa na ye. Nauti koloba te nzambe tango asali moto apesi ye babengaka libre volonté ya ko choisir ou okende na molili to okende na malamu. Tokomona ba politicien, okomona mutu tango aza na politique, aza na mbongo, aza na nini, aza na nyonso, une fois que mutu wana kufi koya kobituna obi yango moto azalaki vivant ou azalaki vivante, yango ayaki na mokili, yango balobi te okoki koganye biloko nyonso ya mokili, mais soki ame na yo oyaki kopesa yango epa na Yesu wana te, okomona kokende ko se retrouver na enfer. Enfer eza réalité papa. Okomona te bana bazalaki na mokili, bana bakomi on dirait batu moko bazalaki. Donc est-ce que papa na bango azalaki na mbongo, est-ce que mbongo yango ya ndenge nini ezalaki ya solo bien ya solo te? Yango il est grand temps to effacer, to boma, to détruire baligné wana nyonso oyo bia ba les esprits familiers na ba kombo diabolique oyo ba pesi biso, ba pesaki biso na ba famille. La manipulation de plan, oyo ke ba plancer to ba oyo ba sala ka ba soki mwana botami yo yebi esika ba kundaka plancer na yo kasi ki sorcellerie ne yango wana. Okomona bake bakundi mususu na sena mai, mususu bakokunda ngo na bazamba, mususu bakokunda ngo na ba cimetière, na ba place moko ya bizarre, et puis bakoyate ba prêtre satanique oyo ke na chaque famille bazalaka na bandoki yo koyeba te. Okomona te yo omona te ke yo ozalaki te omoni tango tamusu vialaki na azalaki na vie eza na mutu moko soki awuti mboka ye vi azolengela ye. Oyebi pourquoi aza kolenga ye? Ayebi te mutu wana kuna na mboka babangaka ye, don ndenge ye aye kokanga bana nyonso, aye kokanga libota na yo bokotambola bozana ba chaîne. Ndaba yebisaka ngai papa ke nazali mutu moko batie nga na se na libanga na kombo na kosango wana. Talaka ndenge tozali mayele eza na mutu toko raisonner bien, mais d'évidence ya makambo nyonso na makambo boye kuna na Congo bameli biloko nyonso via komela eske yo kovivre omoni siko biloko wana. Donc évidence pena ba signe donc ezali siko na tango ya Yesu Kristo. Yesu Kristo asala malamu, asala makamba malamu, balobi la manipulation du plan Satan, etc. dans le cadre de ses activités maléfiques. Donc oza mutu moko ozotambola bazanema bakomona kaye bariye akosuka kakao ngai balobaki nini tango nakomaki naza kobima na masanga namoni lokola esprit moko ekolanda nga mpo esala nga mutu boye nakufa, mais esprit lobi na yo za mutu makasi nga bi nazaka na mutu makasi moko ya kosakana te. Après qu'est-ce qui s'est passé? Naye komona te balobi na nga tala na mopanzi, donc na miso boye namoni balobi saki yango wana, saki wana tango namoni yango papa namoni nyama oyo koba na saki na fungoli wana na vision tango na kotika masanga na tika masanga boye te na lalika alobi na butu boye te na passé na ba moment moko ya entre vrai la mort pendant boye ezalaki na signe ni wana na 1992 yekoloba moni nyama oyo koba atambolaka na mbangu, atambolaka malembe. Donc alobi ete yo olio kufa babosana yo batika koloba te yo ozalaki na yo sula
oyaki kosala eloko moko te na mokili mais ntango namoni koba wana na alobi me oyo nini nayi comprendre que il y a aussi un esprit d'escargot bakoki kotia yo yango papa na ngai bandeko omona osalaka makambo boye esimbaka te makambo na yo faut ekende malembe il faut souffrir il faut mona pasi mpona nini la plupart des bato baza na baeglise à 4000 baeglise ozolatisa bango pongi ke nzambe akosala bongo grâce ya nzambe ezali wapi esengeli obelela te grâce na nzambe mawa na nzambe ke grâce na nzambe ezali ru oyo bakangaki ya yo bakangaki rune ya bomengo na yo ale molimo mosantu na nzambe ya kati yango makambo na yo ekomi kokende mbango makambo okoki kosala na ntan moko boye ekomi kokende mbango balobi yo te mutu wana asimbi kisi nzonga nde osimbi kisi te amen yango nde omoni te nalingaki lelo koloba mingi sur yango et puis balobi ete na confession awa l'orgueil de ton cœur t'a égaré toi qui habite le creux des rochers qui t'assit sur les hauteurs et qui dit en toi-même qui me précipitera jusqu'à la terre quand tu placerais ton nid aussi haut celui-ci de l'aigle quand tu placerais parmi les étoiles j'en précipiterai dit l'Éternel. Omoni ndenge vi ya bato ezali na bosukisi ezali boye raison monene tozosala message ezali mingi na psaume 145 na verset 4 que chaque génération célèbre tes œuvres et publie tes hauts faits makambo nini oye kosala na mokili bilembo nini oye kosala yango nde nazali kosenga na bandeko nyonso toyoki message mais oyo ezali ka mwa extrait ya moke tosanganaka tous les dimanches na parking road bobenga biso na batelefone de 13h à 15h pe tous les mercredis tozalaka na prière intercession et puis tous les vendredis à chaque dernier vendredi à mois tosalaka baveille de prière de 22h à 5h ya tongo toza na besoin ya ba partenaire po te makambo ezali ebele ya kobimisa na communauté oyo na esika tosible bato nyonso bayokaka lingala bokoyoka makambo na kafu po te elongola bekai efungola biso te bokomela biso bosoutenir biso toza na besoin na bino na ndenge ya kosakana te napesi mpe l'invité na ngai na pokwa na lelo mosali monene na nzambe papa Achille esale napesi yo mbote mingi tonore yo présence na yo esika oyo napesi mpe mama Brigitte ki oyo azali mon épouse ye nde akambaka oyo babengi mega market mpo na basi napesi ye mbote mpe napesi la servante mabe ya ma José oyo azali kokamba hospitalité ministère ya hospitalité mpe topesi bato nyonso ya new concept oyo tosanganaka na bango bambote ya mingi napesi mpe mama na ngai Adele papa ntoma mosusu kete oyo azali na Congo papa Simon yamba bambote totileli bibe bambote ya mingi mabota na biso boyamba nde Yesu Kristo ye nde azali mwinda asukola biso makila na ye libota na ngai mobimba na stindi nyonso moto na nzambe makila na nzambe pe esukola biso nyonso na kombo na Yesu Kristo tokomi bongo mbala na sima la semaine prochaine na même heure bye bye amen.
bango bazoloba de gauche à droite. bazolobaka lisolo moko Zaïre TV. Zaïre TV box eza image ya bien. Appui ya bien. Box ya kitoko oyo eza na ba plus de 600 chaînes ezosala ba masolo ya kitoko awa na kati ya Angleterre. Wow! Eza kaka Zaïre TV HD. Toroyo na Zaïre TV box. Zaïre TV box yango nde kaka masolo ya bien. Encore. Lelo nakangi maboko etape namekisi odika koyokaka bato wana bazali kolangwa bangi na osolo mpe babebisa mokili ya bato.